Oui, bon, ça n'a rien à voir. Merci. Parce qu'il va rendre les hommages Merci. na stade de Martyr. Ah. Tokomi kuna suka, mais tala mambo obimisa. Ekomotia bino sikoyo point. Ekomi kotia tu, oh, vous êtes congolais, Ah, ok, non? Oui. Et yo sikoyo oza place nini? Ok, héritier. Oza place nini? Amoni orevese. Mosusu, parce que passeport esala déjà 2 ans, bato baboyaki yango kaka bamwana, eza continuité nango, fo ezala kaka. En termes de vue, tu vas voir que Gims, il est parmi les artistes congolais oyo baza suivi et puis vendu makasi dans le monde. Dis-moi, aujourd'hui mondial ezosila, mondial eza monde ya monde ya monde, bande banda. Aza sélectionné. Gims va prester. Gims, ndenge aza boye, akosolola mpe na baambassadeur na biso, bakofi Olomide. On est des artistes congolais, on doit modiable, impérissable. C'est une manière de marquer l'époque. Ah, on a un problème des artistes. Okoyoka un Congolais en train de dire: «Oh non, Kofi Olomide, Héritier Watanabe, baboyi kopesa bango visa.» C'est anormal. Eza babiloko oyo biso honteux. Totelo, c'est honteux. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye, bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Et voilà, chers amis internautes de Congo Prestige de Télévision, pourquoi pas des Keyo, merci pour votre fidélité apportée dans cette chaîne, Congo Prestige Télévision. Merci d'abonner na biso fidèle et ça biso bende bo mata bo mata bo bakisama et benga voisin, benga ndeko, benga mwana, benga cousin, baya toujours na kata Congo Prestige Télévision, bo bakisama lisusu davantage et kosala biso bien, bolandaka biso toujours en temps réel. Yango nde kosala force pe façon na bino ya kosoutenir projet oyo. Je vous dis un grand merci na bino tout bolingaka kosila mankongila et na bino tout bolandaka biso mpe na kati ya Keyo officiel au plus. Je vous dis merci et je dis un grand merci à l'homme qui a sur cette émission osé. Merci à toi et merci à Mayele Sadiki, Sadiki ya Mayele misape ya wolo, Nzambe amona yo toujours. Et là, je dis encore merci aux partenaires. Là, je vois le général John Netubangu, salut Mokondi. Yamba losako mpaka bukulaka mukubwa général John Chibangu, et merci beaucoup à vous, général. Pourquoi pas à l'honorable Pacho Panda et merci na yo, balobi Alliance pour la gauche du peuple, Alliance pour le bien-être ya mboka na biso by honorable Pacho Panda, Alliance pour la gauche du peuple. Tozala wana tosoutenir baœuvre makambo malamu na baélection ezali koya na 2023. Toyebi ete tokokende mpenza liboso. Et merci na bino nyonso bolandaka biso, merci na baabonnés fidèle. Comme à l'accoutumée, ndenge tozalaka na bino na kati ya émission na biso ya lelo, aujourd'hui tozongi lisusu kaka na ya habitué émission oyo, j'en suis Luwonda Kara, attitude de respect. Ah, koyoka ye, koyoka nl na ti lokolo shungulungu ya Mary. Et mes condoléances à notre belle sœur oyo abungisaki mama na ye. En tout cas, et toza na Chisi Luwonda, tozosolola na ye, tokoyeba kosimba mwa makambo moko ezolekaleka na toile, makambo tout vraiment eza sur l'actualité. Et bonjour Jancy, bienvenue. Megan, je te salue affectueusement. Je crois nos abonnés de Congo Essengo, officiel plus télévision, puis de Prestige Télévision. Je vous souhaite la bienvenue. Merci à tous. On est là, on va s'échanger, hein. Et puis, nayebi te so ero coach aza, et puis napesi ye mbote là où il veut. 001. Et puis sans oublier aussi tonton Clovis Fimpa ya mama Doris Fimpa. Naosenga kaka na bana membre nyonso ya partout dans le monde, abonnez-vous chez Congo Esengo officiel plus télévision, pourquoi pas aussi na Prestige Télévision. C'est une manière de nous soutenir, de mettre la main dans la pâte. Mpo kaka tosala mosala oyo tosala. Voilà, mpo kaka tosala mosala oyo, mpo kaka tolie l'utile à l'agréable. Yango nde force, yango nde eloko oyo esalaka tomemela bino na bandako bolandaka biso. Alors, Jean Sulunda, boni santé, makambo nyonso banoir noir boye ndeni matanga kaka ya Verckys na mama Tiala to ndeni? Dio. Ngana tokomokende, tokutani boye, fo tozala mwana ndeni, likambo ngo ndeni? Yo sikoyo pembeno ye awa, yango aye kaka. Tosala koboni, omoni so bato bamesani ya ere moko mpe ezalaka nango mwa bacoïncidence moko ekomaka. Ngai nayebi te kozala. Ekomi nde trop. Ekomi trop. Voilà, merci Jancy. On a de façon ya komise galerie na kati ya émission na bino bolingaka. Tozala na bafacette mo ebele oyo tomemelaka bino, topesaka bino le meilleur de nous. Alors, Jancy Lowonda, poko tokota na makambo oyo tokosola lelo, parlons un peu na bainformation eza sur la toile. Tomoni Maître Gims. Maître Gims Warano. Warano, hein? Type wana mpena. Ah, mystique, hein? Naomomona mpena ki ambassadeur na ye. Ah, aosalela yango. Azosalela yango et puis il mérite, parce que baperformance oyo déjà cet artiste azalaka nango, oyo apesaka, ezalaka exceptionnel. Et puis Maître Gims, avant ou hier, il défendait la République démocratique du Congo. Autre. Mais lelo ekomi exagéré sikoyo. Na ndeni? Na biso cap wana, level wana ya ko akomi mpena genre mpena ke ayebisa mpena Bachinois, mindele. Oh. Continue. Kusa nde nasengi limbisa bato wana TV. Ayebisa yo mpenza, yo tanga déontologie. Natanga sikoyo, akomo rappeler mpena Bachinois, Bacoréen, bato tout na monde ke ye azalaka Congolais. Et puis kozala Congolais, akomo kolakisa bato Congolais aza nani. Aosala yango mpo bakomisaki ambassadeur. En fait, à part kosala yango, en fait, depuis kaka akoma ambassadeur. Akoma ambassadeur. Akomi siko fier kozala Congolais. Te, azalaka déjà fier, parce que na bandule na ye déjà badrapeau na biso ebimaka. Mais ya tour oyo, démonstration et puis métaphore moko type wana komi na yango, moi je l'applaudis humblement. On doit vraiment encourager les artistes comme ça, affectueusement vraiment, azo mérité votre Donc azo mérité yango. Ozomona sikoyo, pour dire makambo etali Maître Gims, parce que ngai alingaka konote, hein. Je vais essayer, nga nakoma koma trop, parce que eloko Gims atosala eza grand défi. Pendant 37 ans. En fait, omoni TF1, ezali, c'est une grande chaîne française oyo Bafrançais baotala biso bayebi. Eza chaîne lokola bachaîne nyonso te. Taka soki oleki na TF1. Alors, RTNC na biso awa? Bon. Ekoma te. Nga naloba na mambo ya RTNC te. Te, napesi exemple ndenge ya biso ya Kikongo, chaîne mère na biso ezala. Te, nga nalobi mambo ya RTNC te, épargne nga s'il te plaît. Toloba mambo ya TF1. Wana mpe eza na RTNC, eza bavaleur na biso. Eza lokola ozonie RTNC. Est ce que nga na nie RTNC? Nga napesi mpe exemple par rapport, parce que TF1 eza likolo, oui, mais je te TF1 par rapport na biso na Kikongo. TF1, télévision française, plus connue sous son single par rapport nde tolobela awa, et couronnement appelé la une et la première et plus ancienne chaîne de télévision généraliste nationale française. Elle a été créée le 6 janvier 1975. Oh, lelo totalisé déjà bah, 45-47. Pour succéder à la première chaîne de l'ORTF. Ozomona? Ouais. TF1 eza grande chaîne française oyo bato bayebi ebele. Sikoyo na journal na yango, journal nango oyo ya 19h ezalaka na générique nango. Moni biso nde ezalaka baémission na genre ba jingle au fait. Ba jingle, générique de na générique fin. Voilà. OK, RTNC ezalaka na yango, Congo Esengo ezalaka na yango, Prestige ezalaka na yango, ozo comprendre? Sikoyo et puis TF1 baa na baformat na bango ultra, bautilisaka osati mpenake ba HD 4K. 4K, ok. Ozomona? Donc et puis ce sont des professionnels. Nde mo mpe na biso awa. Tozali mpe baprofessionnel. Mais sikoyo fierté na biso eza nini? Ezali komona artiste congolais francophone oyo aémergeaka na Europe, mais avandaka na Maroc, Maître Gims, après 33 ans, parce que kolanda interview na ye, il a dit azali kotala ere mo badessin animé, ere mo bafilm, mais ye azali kolinga plus journal. Ye alandaka mingi journal, faut expliquer bien bato. Baye alandaka mingi journal. Sikoyo aremarquer na 33 ans jingle wana ewumeli, échangeaka te ya journal début na fin. Lui, étant que artiste, habité, il faut na tia défi. Parce que komona bango moko bafrançais, baartiste français baza ebele, mais kozwa likanisi ya kosala son générique début na fin mpona TF1 eza grand défi oyo ezomérite ebele. Et puis générique wana, jingle wana eza afro rumba. Aexpliquer mpena madame la journaliste, eza afro rumba. Il est inspiré à chaque fois déjà la musique na ye, mais il a voulu encore que générique wana ezala na rumba na kati. Ozomona, parce que rumba déjà ekota na bapatrimoine, et puis rumba eza ye na sang. Ozomona, pour rendre hommage na baartiste oyo basala rumba. Wana Maître Gims vraiment ndenge nini, même na présentatrice ndenge azalaki fan ya jingle yango, ye moko Maître Gims mosali jingle, kopesi eloko yango, e azalaki wana mpona ya kosepela ya kosalaki nasala eloko, napesi projet mpe bandimi yango na à bras ouverts. On va suivre ça et puis on se retrouve tout juste après. Congoli solo. Voilà, nous sommes de retour déjà. J'espère bien que bolandi vraiment explication à Maître Gims concernant jingle oyo asaleli TF1. Boyebi ete même depuis balobi 37 ans, hein, il y a jingle wana ezala. 33 ans. 33 ans, voilà. 33 ans la jingle wana depuis ezala, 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 échangeama te, et Maître Gims andimi a changé célèbre générique wana ya journal. Ya journal. Et puis c'est quoi, ezalaki facile te au fait, ezalaki facile te pour que ba accepter yango. Mais donc et kozala na artiste oyo aza bourré de talent, aza na eloko yango, avandi boye, abule, akanisi, et puis asali eloko yango pour kopesa mpe kaka na bato balinga journal, bafan na ye surtout. Omoni, Maître Gims aza artiste moko multivers. Gims wana, il faut bagims bazala ebele vraiment na mboka oyo, po omoni kodéfendre République démocratique du Congo, drapeau wana na baniveau bongo, ça montre que aza compatriote moko très positif. Et puis komona multivers ya musique na ye, artiste afe bokulu balobaka sans kobanga. Donc abangi kutu te, kutu soki nani mwana wana nani, Kagame. Donc abangi kutu te. Kagame mwana kwa. Mwana wana. Nakobi pena mwa. Toye toye. Oh. Voilà. Ntinaka ni pere mona raison na ye. Ah ouais? Ya toye toye. Mwana wana Kagame, mwana wana Kagame na système na ye wana. Système de jeu. Système wana baolinga basala mpo bakweyisa Est na biso, bakoka te. Ok. Et olobi par rapport ya Maître Gims, Maître Gims azosalela vraiment ki ambassadeur na ye. Et là osala allusion na nini? Parce que au début déjà ntango bapesaki ye na passeport diplomatique wana, esalaki mwa polémique na toala et bacongolais ebele balingaki même pas bapesa Maître Gims na Dadju eloko wana. Et quand toi tu dis que azosalela yango valablement, mais na baémission bato ebele bandaki koloba, et même nga nazalaki na Jean Goba, Jean Goba abi oui, moto bakoki kopesa mpenza bapasseport wana eza vraiment Maître Gims, oleli bamusicien na biso ya Congo. Donc pour expliquer ça très bien, omoni fan buzz oyo Gims aza na yango eza ndenge moko te na ya Quadra. Wana toza sincère, peut-être na choquer bato. Koffi Olomide aza légende ya musique congolaise, mais na bafan buzz Maître Gims aleki. Ya mosika. To pembe eza pembe, noir eza noir. Very very. Alobi boye, baza baartiste na biso ya mboka, ce sont les Beaucoup étoiles. De respect. Respect mpona Koffi, mais tozosolola par rapport ya analyse, par rapport. Ya ndenge évolution, parce que Koffi Olomide a bercé son époque. Koffi Olomide est en train de continuer de faire la musique et puis de bercer encore cette génération. Mais aujourd'hui, cette génération, ils ont pas influencé la musique moko boye. Parce que ce que otali en termes de vente, en termes d'audience, en termes de vues, tu vas voir que Gims, il est parmi les artistes congolais oyo baza suivi et puis vendu makasi dans le monde. Dis-moi, aujourd'hui, mondial, ils aussi la mondial, les monde ya monde ya monde bande banda. Aza sélectionné. Gims va prester. Oh, la femme. La finale. Ndenge ezalaki ba Fally mpo baprestaki. Na CAN. Na CAN, ok. Gims akofestoyer ensemble na bato bazwa na Qatar, na bato bazwa titre. Ozomona, c'est quelque chose de très bien, c'est notre drapeau. Aza congolais, je crois que Gims, si tu es en train de me suivre, frère, n'hésite pas pour cette prestation de ramener notre drapeau, notre emblème. Bah, il c'est a fait important. Toujours asala yango. Voilà, naora ezaka rappel. Mais na ndenge ya biloko ya stade wana, il faut vraiment drapeau ezala. Il faut vraiment pas drapeau. Ambassadeur. Ah, il faut de drapeau. Et puis aujourd'hui on parle de Gims a changé fond sonore to générique, jingle. Il y a journal TF1 oyo eza parmi bajournal le bajournal suivi ya monde. Ozomona bajournal crédible ya monde. Donc tolala mpe tolamuka bomona Gims ayo changele biso hymne national. Ozomona. On est comme mosusu parce que passeport esala déjà 2 ans, bato baboyaki yango carrément. C'est un artiste. Est-ce que tonga kochanger biso hymne national au père Boka, hein, oyo asala déjà, Gims aya kochanger? C'est une proposition. Ozomona, namonaka bapoliticien ebele, bato ebele bakritikaka parce que hymne national na biso na maloba oyo eza na kati ezala bamaloba oyo ezoprojecte na futur, na présent te. Yango moni moyen bato bavivre tokosiko bato hymne national na biso, bato oyo bavivre yango ezalaka biso to baoyo tobota to baoyo. Bamwana eza continuité nango, fo ezala kaka po hymne national ezala non déjà bien nano debout congolais. Sikoyo omoni neti omoni maître Gims est en train de partager des ondes positives oyo biso il faut to accepter. Ozomona ba onde positive, parce que moni maître Gims déjà, sa voix, elle est commerciale. Sa présence déjà eza mbongo. Et puis maître Gims déjà, sa façon d'agir et de parler ezo contaminer bato na monde, ezo scotcher bato. C'est un artiste aussi. Si aujourd'hui il propose pour le Congolais atia son na hymne national, yebisanga lui étant qu'ambassadeur, ça sera quelque chose de très bien. Gims ndenge aza boye akosolola mpe na baambassadeur na biso ba Koffi Olomide. On est des artistes congolais, on doit modifier l'hymne national. Mais Koffi Olomide na sortie na ye, ok, vas-y, vas-y. Pensez ekima omoni eloko maître Gims asali mpona Tefa, ça restera inoubliable, impérissable. C'est une manière de marquer l'époque. Parce que après maître Gims, peut-être il y en aura encore des artistes, mais il est entré dans l'histoire de Tefa. De Tefa, voilà. Que non, après 33 ans d'existence, il y a journal wana, maître Gims, un artiste congolais francophone, a décidé de changer le générique. Ekoti na moto ya bato. Omoni siko lelo, omoni vrai défi yango wana. Oyo baartiste bakoki korelever. Il faut barelever. Au lieu de rester dans des Imagine un peu un Congolais atalaka TF1, il observe pendant longtemps à tel que oh nini eloko oyo ekozalaka yango. Moi, étant qu'artiste, je connais la musique parce que le son, je maîtrise. Ah, je dois proposer parce que c'est une proposition et puis TF1 validé. Yo moi na suka TF1 atiango na générique fin na ye. Mais TF1 validé parce que c'est Maître Gims qui l'a proposé. Voilà pourquoi je suis en train de dire. Maître Gims, c'est parmi les artistes Crédible. Emblématiques, crédibles. Ozomona. Donc, eza pasi yo tâtonner neti biso awa, on a un problème des artistes. Okoyoka un Congolais en train de dire: oh non, Koffi Olomide, Héritier Watanabe, baboyi kopesa bango visa. C'est anormal, eza babiloko oyo biso honteux. Faut totela, c'est honteux. Si ozomona Koffi Olomide, légende ya musique ya Ambassadeur. Afrique, ambassadeur. Ake neti na mboka moko ya bana ya nini, Oncle Sam wana, États-Unis wana. Ozomona, non, il faut aire moko boye. Omoni, vérité eshokaka mpe bato te. Aire moko mpe omoni, langage vulgaire mpe ezalaka bien. Je vais choquer. Naloba na choqué, kasi te, mpo bato lelo ekomaka kolali, olamuki Congolais, DV loterie, olali, olamuki, omoni États-Unis, lola. Congo na biso, omoni ba iPhone oyo tosalelaka, baplan tutu wana yango, bamatière wana eyaka na mboka na biso. Bamatière wana, il faut Congolais akoma conscient. Sikoyo omoni neti bamaître Gims wana, de plus en plus bazorappeler ye babiloko oyo, bapotentialité oyo eza na Congo, barichesse oyo eza na Congo. Le gars, il va révolter, hein, certes, il va révolter, parce que de plus en plus ocomprendre que oh, mwana wana Kagame nde mutu banda longtemps asalaka makambo wana. Oh, aujourd'hui, qu'est-ce que aza? Mwana moko boye motie boye, mwana mwa adimi boye, mwana mwa adimi na système na bango baosalaka mpo batake biso, bakoka biso te. Ah, ok, donc je suis en train de dire, bamaître Gims baza bato oyo soki aujourd'hui amemi fardeau ya République démocratique du Congo, ndenge aza ambassadeur, ndenge asengage bongo, je crois il dira beaucoup de choses dans ses chansons, dans les émissions, na makambo ebele. Il faut bato bacomprendre. Moni Gims, ka jour ovanda, alobi kaka ke IGF aosala boulot na ye peut-être bien. Gilles Alingeti, que je salue affectueusement, vie na biso ya Matete. Donc mona oni, hein? Omoni, mona onit. Oni eza ina toujours. Omoni, jour ka Gims wana aloba mama IGF, akoappuyer IGF, niveau sérieux kota lisu na mboka oyo, et puis bato bakokoma obanga. Donc IGF aza na sérieux te? Te, nalobi dans le sens nini, mpona bakonzi oyo bazoyiba mbongo nde IGF azodénonce, mais baolinga babimisa IGF maboke. Ok, nyonso ezalaka théâtre. Mais siko, tandis que Gilles Alingeti aosala boulot, eza boulot moko ya makasi. Siko Gims soki appuye kaka IGF wana, alobi kaka mena biso, mais bakonzi babanga oyiba. Soki kaka alobi lisusu par rapport ya makambo nde bato ebele awa na Kinshasa ekoma omonaka motu moko boye, individu, mais aza na carré minene moko boye oyo soki azweli yango ndenge nini, eyebaka babiloko wana. So Gims akomodénonce yango, tala bato baolala esupongi te. Megan, ozomona, c'est un artiste à féliciter. Awa bango molo molo tozali, on a Gims, vraiment merci beaucoup pour votre courage, cette initiative koba, parce que yo soki ozoloba, peut-être ekoyokana, mais eza na mosusu baoloba, mais tellement déjà baliaka na bango déjà bambongo ya bato yango baoyiba awa na Kinshasa, yango moni ezokende bongo. Ozomona, yango moni mingi artiste, omonaka ya motu artiste maliaka liaka nde mbongo bato bayibaka yibaka. Omona aoloba, mais aotâtonner, parce que omoni baGims bongo, baDadju, so babandi koloba bongo, makambo ekochange. Voilà, olobi par rapport ya Gims, ozoki bien, esa bien. Et olobi par rapport à Gims mpona ameka kobenga Kofi pour ke basala melo mwa boye pour ke ekende liboso. Mais apparemment déjà Kofi Olomide, na conférence ne asalaki ya sortie ya ndenge officialisaki ki ambassadeur ne na Notre Dame, et azalaki mpe na besoin, alançaki appel mpo basala badescente na bafrance wana, bamboka place oyo bakanga bainstrument na biso, si j'ai une bonne mémoire. Et alobaki makambo moko abongoki, aza mpe na besoin soutien ya Gims na Dadju. Apparemment eloko yango neti En fait, j'ai compris. En fait, moni biso, on est des Bantous. Ozomona, on est Congolais, on est des Bantous, toza na ba œuvre na biso oyo baartiste na biso, bakoko na biso basala, oyo eza lokola bapatrimoine na biso. Babelge, bafrançais, nayebi te, na baitalien, bato ebele. So remarke, mondele to ayaka na Congo, alandaka makambo Congolais azalaka nango mposa te. Congolais alingaka moto auti poto, tikelanga elamba, pesanga boye, basket. Mais mondele so aye na Congo, mondele ya recherche, alukaka ayeba esika nini baferme minene ezali, alingaka ayeba esika nini agriculture ya danger esalamaka, alinga ayeba esika oyo en fait alingaka amona bazone na biso, alingaka amona babiloko oyo biso, richesse na biso toalaka nango. Ayaka même na. Comment on appelle ça, na 7e rue, place commerciale wana, place bandeko na biso baartiste, basculpteur, bapeintre, bato basalaka babiloko wana na maboko. Ozomona balingaka wana baya baexploite, basomba bango. Baza Congolais po asombela yo ekeko. Congolais déjà biki ekeko ezalaka na kindoki. Eh ouais. Batia bato deya na motu, or que mondele alingaka ekeko na bainstitut français wana. Soki baye, bakataka na bagalerie wana bekeko. Omoni ekeko nyonso ezalaka na message nango. Eza na baekeko oyo eza na baonde positif. Ya kindoki. Kasi te, nalobi kindoki eza nini? Ozomona Megan, parce que ce sont les églises oyo eye lelo eye koapprendre bato, eye koenseigner bato mabe. Je te dis des choses sérieux. Oyo eza ke bato baotala biso bayebi valeur wana. Neti yo deja obanga na ekeko. Ozomona yango, ozomona lelo baartiste na biso, moyen bayeba na danger eza te, moyen bateka baproduit na bango bien eza te, parce que nous, on vend que la musique. L'art, c'est très important aussi. L'art ezaka biso toza basé mingi na musique, or toza na baartiste peintre. Baza ebele, basculpteur, bato baza ebele, baza ebele. Mingi bayebi bakodécouvrir bajeune na biso. Nalobi, par exemple, yoka nga nalobi boye: yo lati argent pur ndenge oza boye, eloko moko ata ya naturel eza o te. Tala lunette olati, tala lunette nga alati, mais tala nga, balimbisa. Moni oyo obenge ozalaki na dona beige, omoni oyebi valeur nango te. Oyo eza malachite. Wana siko bamindele balinga benga bambongo bongo, biloko moko trop naturel, trop africain en fait. Je vais te dire quelque chose. Omoni, parce que on court derrière le temps. Je crois bato baotala biso, baabonné na biso, babeta na Google, batala astuce ya malachite. Je te dis de choses, parce qu'il y a des gens. Te, eza na bato ebele bayebi yango te, bayebi astuce nango te, bayebi importance nango te. Bayebi nete innocent. Ah, lelo ozwa temps ya koyeba, même oza yebi te yango. Omoni biso, tant tolobi awa, on est en train d'informer, de divertir. Ozomona, on transforme aussi. Toza bato oyo lelo bato baotala biso, on est en train d'enseigner aussi. Ozomona neti ngai nayebi importance ya malachite. Maintenant, pour l'expliquer, ça va prendre le temps, mais je crois prochainement tokovandela. Non, avant toyala prochainement tovandela art, je salue mama Ben na truc, oh là là, mère na biso pasalaka makambo ya malachite wana, asala basac. Mère wana azalaka na, oh là là, place baexposaka banini na biso na Gombe wana, bosani nkombo nango. Na boulevard Maisha Park. Na Maisha Park, koto ete na kati ya Maisha Park, voilà. Mère na biso nasalaka mpe bamalachite. Malachite. Tokozwa ye mpe awa. Oui. Alakisa, akoya na basac na ye, akoya na makambo nde nyonso, alakisa biso comment est ce que batongaka yango, comment est ce que basalaka makambo wana nyonso. Eza nango pierre, nde omoni yango boye, eza pierre, mais eza na astuce moko oyo soki baexplike yo, ondima mpe te. C'est naturel, eza libanga oyo Nzambe asala. Mais sikoyo barecherche bacomprenant astuce oyo, importance oyo ezali na kati ya matière oyo. Soki lelo Congolais akomi koenseigner bato babiloko oyo biso mo tozalaka na yango, bato ebele bazonga mpenaki. Ah, siko mindele ntango bayaka awa, eza na biloko bazwaka yango et puis etekama cher. Yo olinga jamais osomba yango, batieli yo or na oyo ozwano kaka nini, ba or baosala ya bachaînette, baargent. Ozomona, donc yango, moi je te dirais, bato baotala biso awa. Voilà, ekozala vraiment bien. Tokozwa mère na biso wana, akoya awa, akoexplike bino, akolakisa bino comment kotricoter, comment kosala bachaînette, parce que mpe na remarque so nabeti to wana Maisha pa, kaka mindele nde bayaka, bacongolais bayaka rare. Kaka mindele nde bayaka wana, bazosomba basac wana, oyo bamaso na bakongo. S'il te plaît, nayebi ke yo nde moto ozali. Non, tozokoanime, tozokoanime, mais nalingi kaka vite fait natanga astuce moko. Tanga. Oyo mpe epermettre na bato mosusu. Nakoti na Google a vite fait: quelles sont les vertus de la malachite? Pierre anti-inflammatoire. La malachite aide à réduire les infections. Elle permet de purifier le foie plus efficacement. Avec cette pierre, le corps évacue les éléments néfastes pour le corps rapidement. La malachite stimule le corps et aide à augmenter. L'endurance na suki wana, baastuce eza ebele. Yango oyo eza pierre, omoni pierre yango ezalaka boye, malachite. Sikoyo nde ekomaka basala yango. Bomoni mwasi so aza na zemi, soki omoni basi bazalaka na difficulté ya kobota, bamakambo ebele. Siko soki otali bamindele ebele balataka, yo omoni eloko nganga nini, malachite eza très important. Eza pierre oyo eza na baastuce. Donc eza teke mundele mo asala yango to mutu mwa mwindo te, eza Nzambe. Nzambe ntango asali kasi te, bato batravaille yango sur yango mpo baluka. Tolataka mpe or, ezalaka nde nini, eza travaille. Voilà, merci beaucoup Jean Wanda. Là totendre à la fin ya speech na biso, esali bien tocomprendre vraiment boye mpe moralité esalaka mpe bien, moto na moto abenda parti na ye. Alors mpo tokeye koboucler la boucle et parlons un peu na makambo etali mama Tshala Mwana. Tomoni awa mpenza ezoyina de partout, ça tire, ça tire, ça tire. Famille ya mama Tshala na ndeko Claude Mashala le Mbingazor, eloba ye mama Tshala, mobali 1 mètre lokola Nzambe. Toyebi te kwa ndenge mare anakumisa papa Claude Mashala. Elelo oyo azali traité de nyonso. Ntango onaye koyoka mama Tshala kodedikasaka mobali na ye, kopesa ye bakombo wana, ende osala na ndenge? C'était très bien parce que elle était aimée, il était aimé. Tu vois, moni ntango bazalaka ensemble, parce que lelo baza te, parce que la grande dame, elle est partie. Elisabeth, elle est partie, elle nous a quittés. Aujourd'hui, elle est partie, les gens oublient que Claude Machala aza mobali, mama Tshala Mwana aza mwasi. Mais mama Tshala Mwana, eloko ezosala bongo parce que mama Tshala Mwana aza star. Claude n'est pas star. C'est un politicien. Exactement, aza star te. Mama Tshala Mwana aza star ya Afrique, aza star ya Congo. Tshala Mwana so bazalaki kotambola boye na Claude, plus bato balobenga Tshala Mwana ke Claude Machala. Ozo comprendre, ezalaka na adage moko mingi bato ya bolingo balobaka, baoyo mpe bakoma: quand tu aimes la fleur, il faut supporter ses épines. Épines, voilà. Claude Machala a supporté Tshala Mwana, Tshala Mwana a supporté Claude Machala, parce que eza na makambo oyo elobamaka na nkuku, babimisa yango na mpwasa te. Aujourd'hui, le gens est en train de réagir na bacaméra nde nazomona boye na internet. Moto ayebaki makambo ya mama Tshala Mwana plus, c'est Claude. Ozomona, il faut un minimum de respect parce que agéra star pendant longtemps. Ozomona eza na badifficulté, eza na makambo ebele. Claude Machala était là. Ozomona, le Congolais oublie rapidement babienfaisance oyo bato basalaka mpona bato. Aujourd'hui baotraité oyo baotraité, bon, c'est normal pour le Congolais, mais le Congolais, il faut asalaka pas analyse. Oui, Claude, pourquoi mama Tshala Mwana habitait même maison? Pourquoi elle était en couple avec Machala? Et puis audio moko ebimaki, alobi ete, bon, audio moko ebimi, alobi ete atikala na camarade mosusu te, camarade kaka Claude. Kasi bolingo soki ekomi makasi nde ekomaka camaraderie. Et puis je vais te dire quelque chose oyo ezali mingi mpona bato ya bolingo. Tu sais, un vrai amour Mpona yo mpe moto ya bolingo. Je suis en train de parler mpona bato baotala biso. Omoni, un vrai bolingo ezalaka camaraderie. Omoni, soki amitié, relation ya bolingo, bokomisi yango lokola bamaster, omona botambola bien. Mais so bokomisi yango bozaka lokola o mwasi o mobali, toza bongo bongo, eza bien te. Kotimba wana nde mabe. Bolingo, il faut ezala na kicamaraderie. Nakoloba te ke non, il faut tobanda bacamarade, non. Bolingo, ntango bolingani, bondimani ke ye aza mwasi na ngai, ye mobali na ngai, parce que faut bokóma kotambola lokola bamaster, parce que bamaster balobanaka nyonso. Ozomona, bamaster batambolaka na logique, bamaster batambolaka na feeling. Tokozala mpe tovandi na biso, tomela na biso, toseka, tobeta bamasolo moko boye, c'est ça l'amour. Mais bolingo oyo ekomaka liboso tobandai bien, tant tokomi na ndako, tokomi na rigueur, lokola neti dictateur, moi non, c'est pas l'amour en fait. Moi, ce que je sache, moi, mama Tshala Mwana, ça date de 8 ans passés, ayaka na plateau na ngai, elle était accompagnée na Claude Machala. Totourne na ye boye eve, Claude afandi mopanzi, bagarde libanda, mare afandi. Qu'est-ce que j'ai compris en fait? Hein? Complicité wana, amour wana, osentir que nde bato lelo. Kijinini. Oh, sentir Non, c'est pas le gigolo. Moi, je regrette pour le Congolais. Soki tala, Claude Machala, il est purement politicien. Je suis pas pour ou contre, non. Tout ça n'a pas fait réel. Très bien. Mama Tshala Muana aza star ya musique na biso ya Congo. Soki Mama Tshala Muana, combien de fois apesa bato confiance oyo batrahisa ye? Mais mobali na ye aotrahir ye te. Tozala sincère na makambo toloba, parce que eza na baintimité mosusu, eza na makambo mosusu oyo peut-être mama apesaka confiance na bacamarade na ye, ayebisa bango, na bacamarade na ye baetala ye aux yeux de tous, ozomona. Mais aujourd'hui, tala lelo oyo nde bato bakomi koloba makambo ya Claude. Gigolo. Gigolo, baotraite nyonso. Nyonso ya ndako, Mama Tshala Muana atikalaki zéro. La vraie vérité eza epa Nzambe na mare na biso nde akei na Claude Machala. Mama Tshala Muana a profité beaucoup aussi de Claude. Claude a profité, voilà, beaucoup aussi, voilà, de nini. Eza échange, eza bolingo na bango. Moni lelo toza bato oyo il faut to conscientiser, il faut to omoni Claude ndenge aza bon, akopike mpe crise, akufi. Mais komona ye boso, bomoni ye santé na ye, apparemment il est malade aussi. Est-ce que tu as oublié avant Mama Tshala Muana akufa, ngai na plateau awa, tant tozali koloba mama vie Verckys, nayebisaki eloko moko ke nde toza mpe bomona lobi tolobi wana Tshala Muana akufi, Koffi Olomide, les autres. Siko yebisa ngai, Congo bakolela bango ndeni, bakokunda bango ndeni? Parce que so totali na réalité, Mama Tshala Muana azodevoir Congo eloko te, Congo ezodevoir ye nde eloko. On doit être sincère. Maintenant nde Tshala Muana akei, Tshala Muana atikela biso mwana te, abotaka mwana, mwana akufa. Aujourd'hui oyo lelo totikali na ye eza mobali na ye. Faut toconsole mobali na ye. Famille ekoki olinga. En fait, tala, nalobi, est-ce que c'est une première? Est-ce que c'est une première aujourd'hui? Oyebi ntango bato balobaki batiki to eza eloko oyo tolobaki l'autre fois. Lelo toyebi Mama Tshala Muana, Mama Tshala Muana, une grande star. Mama Tshala Muana, elle affronte le président, acourtoyaka baprésident, azalaka na bakonzi. Et puis azala mpe député, hein? Député. Mama Tshala Muana aza présidente ya bafemme ya Congo ya PPRD. Et puis, amonaka Kabila boye, Che Guevara oyo tobengaka, amonaka ye boye. Kabila aza milliardaire. Parce qu'aujourd'hui, bolobaki Mama Tshala Muana akufi, aza pauvre, tout ça. 20, 24 ans, 20 ans ya locataire. Parce que omoni le problème kozala locataire eza gestion ya mutu. Moi, je veux te dire quelque chose. Akomi locataire parce que mobali nde. Pour ne pas yango, omoni, nakomopesa Fabregas raison. Pourquoi? L'autre fois, une fois na tovandi boye, tosolola, ntango baosala badiscussion ya makambo kanda ezalaki mama bandako, tout ça. En fait, ah, ayebisi nga boye: j'en suis, renseigne toi soki moto aza na ndako na Kinshasa na moto aza na ndako na Poto, avantage eza plus wapi? Question apose ngai, nga natalaki, ah, na ndenge na biso, raisonnement na ndenge na biso bakinois mpe, kini ya mabele, nga neti na natif koto, il faut pale ezala mpona démontrer bato. Ayebisi nga eloko moko: moi, na bafamille babanto touti, biso tu tobotami nde monte. Eza na bato bauti na bafamille pauvre, lelo moko na bango s'enrichir. Oyebi, une fois tu as beaucoup de maisons, tu exposes ta famille. Jour ozala te, les enfants vont mourir, ta femme va crever, et puis famille wana mobimba bakoma owelela, ekoma tuerie, ozomona. Mais sikoyo so oza na palais na mikili, ata yo papa okufi, mama na yo, tata na yo oya na loyenge te, parce que l'État eza boye. Babiki palais wana, moto asombaki yango eza X, aza na mwasi na ye, aza na bana na ye. Vous pouvez jamais vendre la maison comme ça et laisser les enfants partir. Non, les enfants doivent habiter dans cette maison. Okoya kuna bachete, toteka ndako oyo, mama mwana ekozala te, ozomona. Donc eza babiloko moko boye oyo lelo soki otali lelo le Congolais, bajeune ebele lelo ozomona bango na rue, bakomi bashege, baclochard ebele oyo bakomi bamaboma, kobeya liboma pena. Omona kaka mingi eza problème ya famille. Papa bango akufaki, ndako etikali, babandi owelela noka ese yo yozowelela ndako ya na ngai, yoza mwana ngai. Je vais pas citer le nom. Ngai na master na nga, vie na bango adaya. Batika lupango, mama na lupango. Ntango papa bango azalaka en vie, banoko bazali koya nde bazali koya te. Banoko bazalaki gentil gentil. Komona noko gentil, papa nde aya nakufi, akoma noko méchant. Ayebisa camarade na nga boye, camarade na nga esinga siko bakomaki banoko bango bakotya mare na bango mwa pression te, ndako fotika yango. Yebika bandoko mosusu nde bakoma kokosela bamama baboti biso makambo: yo moto abomi mobali. Mama alelaka kaka. Siko bana bakoli, oh, noko oyo ozali koya olia, ah, mama biso alambelaka, oliaka, atiela eloko te, aboma o te. Ka lelo papa akufi, parce que papa mpe ndenge azalaki. Sikoyo papa akufi, yo noko ozalaki noko gentil, okomi noko méchant. Tike lupango wana, il faut boteka. Bana mpe batelemi, oteka te. Oyebi noko wana aloba nini? Ayesa masa na nga biyo: yo oloba, yo oza lokwa litungulu wa épice, yo tokokatoka boye na mbeli, yo oza mosuni te. Ayese mpena boye, ayese: yo oza mosuni te, oza épice. Makambo okokota yango te, yo oza lokwa épice, ayese oza mosuni te. Kasi yango nakoyebisa yo, makambo ebele ya famille lelo ekoma ya tuerie, sorcellerie ekota. Soki omeki oseli wana boye, toye donc bana boye, bandoko baye, tuerie ekoti, parce que eza na bana ebele lelo baboti bango bayebi bandako ya mabe te. Banoko bayebi yebi déjà bamakambo, surtout bango babotami na bamboka. Bandeko baotala nga, s'il vous plaît, boa na poto, boa partout, soki papa akufi to koko akufi, parce que lelo ekoma na soni. Omona mpena ke na koko na bino akufa, tika lopango, bino bobotama epa bana na ye, bomowelela na bandako ya bakoko, c'est la honte. Ozomona yango ezoboma komona nde baoloba makambo mama. Là, tu es contre na famille comme nde bazo accélérer. Omoni mutu na mutu, bato bana éducation na bango, ozomona. E bato bakóma bongo parce que bakomi mosusu bamelaki, bamoni ke na suka awa, parce que kolanda mama Mbilia Bel na Karibu e alobaki mama Tshala Mwana, elle était vraiment souffrante. Mama Tshala Mwana, déjà 8 ans passé, mama Tshala Mwana, bato bayebi ye, azalaki mpo mama Tshala Mwana asalaka accident moko ya makasi. Ozomona libanda ya Congo, akendaka mpe kaka baproduction. Mama Tshala Mwana atelemaka su pendant longtemps trop te. Mama koma trop, il faut avanda ye na kiti. So tali même baprestation na ye ndenge azalaki, parce que azwa problème na bassin te, ata kokola te, azwa problème na bassin na accident na ye. Ozomona, parce que mama c'était parmi bagrande danseuse ya mboka na biso, mais ntango azwa bachoc wana, yango nde esala ekoma mpe mama mpe makolo ezovimba. Ozomona maintenant, omoni mama Tshala Mwana aza lisusu mama ya famille na bango te. Mama Tshala Mwana aza baordre nationaux, baordre national. Nalobi elle a déjà de mérite, j'allais dire. Aza dana bamérite oyo bapesa. Mama Tshala Mwana aza mpona famille te. Mama Tshala Mwana ndenge aza bongo, omoni Kongo na biso, ezali na niongo ya kopesa ye, ya kofuta epa na ye. So tobeyi to bando expliquer yango, ezwa temps ebele. Mais esika bazali, bayebi ke biso nde il faut togérer makambo oyo. Ozomona famille etika baoyo mambo oloba, toya perdre mpe Congolais Claude Machala. Parce que komona ye mpe boye, même sa santé na ye apparemment. Oui. Azwaka bakisi ya tout. Megan, omoni neti nga na yo toza boye, toza na biso mwasi na mobali te, toza bamaster, tomesani, yo oyebi place towuti. Lelo na biso mibale toyoka moko aza te. Yo olingaka ngai, mais Tshala Mwana bayebisanga bongo te, olingaka bo yo nde. Bon, eza nango défi te, mais tozosolola, ça choque. Motu oyo bozalaka na ye proche akei, parce que bango baproche eza ya oyo tozosola te, eza mpena baproche oyo ezalaka mpena ke bilamba mpe eza te, bango mibale ya bolingo eza nde mona ya ngai ya yo te. Voilà, merci. Ezala mpe bongo te, mon frère. Ngai nalobi bongo. Merci beaucoup à vous tous olandi biso rapport. Salut na bino nyonso bolandaka Congo Prestige Télévision. Merci à tous mes prestigieux, prestigieuses, nalingaka bino awa. Eloko moye tobenga coach ya te, po nga mona nayi na place ya coach. Bokoba kos'abonner, kolike, surtout de commenter. Esala biso bien ntango bocommentaka na baanalyse, na baréflexion ezobimaka awa e na makambo oyo tomemela bino. Commentaire na bino, avis na bino, remarque, critique, esala en sorte que to améliorer davantage. Et merci beaucoup na Ose, merci na Congo Esengo, merci bino mpe. Photo tachante bino jingle wana, voilà. Gims. Et je sais pas, hein, on peut boucler, je sais pas. Moi je dirais merci à vous, merci na bato tout bazwaki temps, parce que bato ebele bayebisi nga babi Jansi so bovai na Megan, tokomomona bina que non, matière ezobima. Tokomotala bino na ebandeli ntina suka te, kozala na esprit ya bakongo congolais te mpoka mbongo, non. Nga nabetisola mbongo. Te, ndenge otie. Non, ngai bato yango. Bato yango esali. Natuni kaka bato yango banani, bainvisible. Mais baza bato batalaka yo mpe ntango oyebisi ngai ke. C'est bon, merci na bato wana. Non, nasilisi te kasi. D'accord. Napesi mbote na ye te ozwa mbrota, napesi mbote na tonton Clovis Fimpa, motema mama Doris, bafeti yango mama Doris na biso. Makambo bafeti yango. Manifeste toi mama. Merveille. Merveille, bonne santé, vélocité. Bato batalaka biso, moi je demanderai au tout puissant créateur du ciel et la terre, bato vraiment batalaka biso, Nzambe ekomisa bango année prochaine et puis baprière na bango ese réaliser, parce que omoni, on est congolais, toza chrétien, toza bamusulman, toza baoyo nyonso oyo tozali, toyebi ke moto acréa mokili eza Nzambe. On doit remercier le tout puissant parce que il sait notre avenir mieux que nous. Voilà pourquoi moi je dis toujours à Dieu, j'ai une génération à sauver et puis nous devons bâtir un pays plus beau. Sauver pour sauver. Voilà, merci beaucoup à Jean-Cyril Wanda, merci l'équipe nyonso ezo accompagner biso de partout na projet esala bien, Alliance pour la gauche du peuple, honorable by honorable Pacho Panda. Et puis, merveille à vous. Et puis ntango olobi mbala moko parti politique, namoni s'il faut citer baparti ezaka ebele na mboka na biso, eza na baparti oyo mpe ya valeur ya méritocratie oyo lelo soki otali objectif, initiative, j'en profite affectueusement pour saluer l'excellence Godard Motemona et MP en marche pour le progrès. Nayebi ke kala mingi te Goga jamais akosila, jamais akosila. Nayebi ke ya Godard, ya Godard, ya André Kimbuta, OK, merci. Oye Godard, André Kimbuta nde. Kasi baza bango bana Kini. Kasi président ya bana Kini eza excellence Godard Motemona. Mais kasi na bango obwaki ya Godard, obwaki ya André, obwaki ya André Kimbuta kutu wana fe na ngai depuis. Sikoyo, merci beaucoup Jean-Cy Luwonda, nous sommes arrivés à la fin et merci na bino tout bolandi biso et je vous dis yango merci, meilleur vœu na bandako na bino, meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu. Biso mpe ba meilleur vœu na bino tokozela, esala biso bien. Ah, meilleur vœu na bino vraiment tokozela kaka wana na numéro wana eza transité, wana botransité, bopesa. Maître Gims Fazo abeta Stade de Martyr. Hai, wana toyebi te, azona imika te, azona imika. Maître Gims, yo okumisaki aobi azosala fier. Maître Gims. Olobaka. Ouais, d'accord. Na d'accord ya Maître Gims, mais ya Goga par rapport à matanga. Te, oh, par rapport à matanga. Matanga, il faut ezala moi bon. Oui, bon, bah, ça n'a rien à voir. Merci. Parce qu'il va rendre les hommages. Merci. Na Stade de Martyr. Ah. Tokomi kuna suka, mais tala mambo obimisa. Ekomi otya bino sikoyo point. Ekomi kotia tu, oh, vous êtes congolais, ah, okay. Non? Oui. Et yo sikoyo oza place nini? OK, héritier. Oza place nini? Amoni orevese Megan. Héritier Watagoga, la Pulga, Totorina, mwana bato ya. Maître Gims bientôt au Stade de Martyr aussi. Yo bosolola na Maître Gims, po niveau ozomarteler Maître Gims. Parce na rappeler yo kaka ti Maître Gims na Stade de Martyr. Abeta nde. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow!